Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, les Abakuki oye, les Adassa Chou oye. En tout cas, makambo ezoleka na, na internet, na YouTube na biso, na société na biso, eza makambo ya mawa. Komona comment est-ce que babakuk bosilesaka faire manipuler. Les Abakouk, vous êtes manipulés facilement. Boza bato bozo comprendre te ke mutu oyo azo manipuler bino. Toye kolobela bino bato oyo bolandaka biso, toza na plus de 4000 abonnés. Bato bolandaka biso banda tobanda mosala ti lelo boyebaka différence te ke oyo alobela asila de vrai, oyo alobela asila lokuta. Banda tobanda ko défendre sila, tozwaka nini? To apesaka biso nini? Eloko te. Moi je ne connais pas Sila. Atikala jamais kobenga nga, même pas pour un merci. Mais je fais mon travail à tout moment, chaque jour. Mais j'ai aussi mes préoccupations. Mais pour nini nayaka toujours ko défendre Sila? Parce que namona ke Sila aza mutu oyo basali ye ba makambo mabe ebele, to décider ke toya ko, to, toya ko, ko soutenir ye. Mais pourquoi babakuki bolingi ko comprendre te ke eza na batu bazolinga bos, bo, bazolinga donc en fait ke bapanza wenge. Bozo comprendre te oyo makambo mamu azosala, nayebi te soki boko retrouver vrai Abakuku nani, faux Abakuku nani. Mais moto oza na bolingo ya Sila, okoya na TV bongo te koloba makambo oyo olobi. Opesi ba voisin courage ya koya kofinga lisusu Sila. Opesi ba voisin courage ya koloba omoni mamu alobaki ti mamu pe adefendaka Sila. Nzoka nde ba, ba, ma Sila bisalo atindaka ba chroniqueuse na ye bafingaka. Yango wana mamu alembi na ye aye koloba boye. Ba dire na yo ezalaki malamu te. Biso nyonso tozoya kosala mosala oyo, toganyaka nini? Toganyaka nini? Tozobondela bato tongo midi pokwa basote ba pub te. Toza na bakuku nini oyo akanisaka te natindela ta Adassa mai. Baza te. Me toyaka kosala mosala na biso tongo midi pokwa. Na bolingo ya Yesu, na bolingo ya Sila, parce que eza mosala oyo toya kosala. Me ntango bozoyaka, boyeba kozotenir ba propos nini. Na ba bakuku misusu oyo bookende, mamu oza na raison, mamu osali malamu, aza na raison par rapport ya nini? Biso tokabola Sila na ba collègue na ye na likambo nini? Eza ba collègue wana oyo bayaka kofinga Sila, oyo batongaka Sila, bayaka kolobela Sila mabe, nde biso toza contre bango. Parce que nga na olinga te ke mutu moko ya famille liboma aya sasi fila, aya afingi Sila, to alobi mabe, biso tovanda totala, tozala ba spectateur. Non, tokoya ko défendre. Tango boloba ke yo ba film ezotalama te, mais ba propre abakuko baotala ba film te, bango mutu bakendaka ko consommer ba chaîne wana mpona bayaka na makambo. Soki nalakisi bino liste ya ba appel ya WhatsApp na nga, en tout cas bokoloba Adassa tu vis comment? Ya bato babengaka te, tala, tala video oyo mutu wana alobaki. Mais Abakuku, topekisa bino deja kokenda kotala ba chaîne ya bato, topekisa bino deja kokenda kokonsommer ba chaîne ya bato mpo boyelaka biso ba notice. Mais sikoyo boyebaki nde nini ke kuna bafingaki Sila? C'est parce que, c'est parce que po tango bomonaki, bokotaki, botalaki, yango boyebi esali bino motema mpasi, boye ozonga koto, boye ko réclamer. Siko bino moko boyaka kozonga, boye ko réclamer, esali bino mpasi nde bafingi mams na bino. Ale tango biso tokoloba, mama aloba ke tobebisela Sila mosala. Y a pas de sens. Vrai Abakouk aza nani? C'est que vrai Abakouk eza biso ba combattante ya Sila. Oyo tozoya kosala mosala na biso, toza na bénéfice eloko te, mais tozoya kosala yango avec amour. Siko tozokende wapi? Babakouk, tozala vrai. Abakouk, zala fidèle au poste. Abakouk, zala fidèle na poste. Tosali na bino ba année. Même bato nyonso balobelaka Sila. Bino ba Abakouk, il faut bozala na, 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 babenga yango nini na mwa yango ezokima nga. Il faut boyeba te oyo alobela Sila solo. Te oyo alobela Sila pona ba vie. Oyo alobela Sila boye. Ata moto azolobela Sila pona ba vie, il faut bino ba Abakouk bopesa ye merci. Parce que ko défendre Sila, bino bomona yango c'est facile, mais biso mutu tozwaka ba retombées. Nga, nga des fois, combien de fois mobali na nga pekisa nga kosala makambo oyo? Kosala ba analyse, parce que biso ba retombées yaka pa na biso. Kofinga ntongo midi pokwa, okosala analyse, okoti boye mafinga, bato bazozwa, bazopirater baémission ba, na yango, bazokende bazosala yango baanalyse, bazofinga yo. Alors bino babakuku boza bato te, boyaka soki kochauffer biso mitu, boyaka koloba eh, bango moto baobebisela Sila mosala te. Soki mosala asila ezokende liboso, c'est à cause de la presse aussi, c'est à cause de nous aussi ke toyaka kosala bapromotion. Biso soki tolobi te, bato ebele balandaka biso bakoyeba te ke film ezali. Mais soki toye tobetisi te, tobetisi te, baokende baotala. Alors bino boza bato, fo boyaka na bachaîne mpona boencourager biso. Babakuku, bozala fidèle au poste na kati ya Sila Bisalo Officiel, point barre. Bozala fidèle au poste na kati ya Sila Bisalo Officiel, parce que moto atindaka bino te ke bokendaka kotala, bokendaka koconsommer bachaîne ya bato, botala bafilm te. Non, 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 non. Et en plus boyebi ke toujours awa na Adasa te Motivi, toza 100 Sila Bisalo. Tolobelaka toujours, ngai nasalaka baanalyse ya bafilm nyonso asila elekaka. Alors les abakuku, tozala na misu na discernement mo yango eye, discernement ya koyeba nani alobeli Sila ya solo, nani alingi Sila ya solo. Mais soki toza kaka oyo alobi boye tobwakami, oyo alobi boye tokei, mamo oza vrai te, parce que bafamille libota wana yo odefendaka bango, oyaka mpe kodefendre Sila. Alors mutu na vie fo kosala choix moko, soit Sila, soit Bellevie. Soki omoni ke oponi Bellevie, lobela famille libota, lobela bango. Moto akokango singa aza te. Mpo na biso, je m'excuse, biso nyonso toyaka kolobela Sila, bachaîne na biso etalamaka. Alors tosala mosa, balobi ke celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Sikoyo yo olingi tosala ndeti ndeni? Tomoni moto aye afingi Sila, totiki mpona toprotéger relation. Yo oyebi eza na bato ebele, nga nasepela te bajoi na SB parce que bafinga Sila, mais toya kosala baanalyse te. Po ani? Mpona toprotéger Sila. Sikoyo mpona tolingi toprotéger Sila, totika ye azika na moto, totika ye akende na danger. Eza na bato ebele basala asila mabe, ayebi bango te parce que ayokaki te. Mais soki biso tozwi bavoge, tosalisali, acomprendre te ke moto aza mabe, azwi mpe mayele. Alors babaku, tozalaka concentré na film na biso Suspect, topartager yango, totala yango. Leza baku, tozobeta se te, mosala yango oyo. Film ebandi, tozala concentré, toconsommer film na biso, tolongwa na kati ya distraction. Focus na kati ya Suspect, focus na kati ya Suspect. Bosotaka bapublicité te, tolingaka bino ya mingi. Focus na Suspect.